Ba avantage ni to ba désavantage ni maiko kende nae atikeli bino oyo bozomona. Ba avantage ni za kanne mai yakabu ela kabisu fima makasi. Pona kokona ba mikona ngo andenge mai yebu e bandi bloc par bloc ya bandi jardin donc azo yaka parti parti na zamba ti ndenge kopanda na zamba mobimba potoko ne su ba mikona ngo wana. Donc wa ba fimé bo désavantage ni o mayatiki. Wa désavantage atiki ka po abomeli biso ne biloko to. Biloko. Bebi seli biso vraiment ba biloko tellement. Est-ce que zaka na mai ba mai msute yaka pe boye e obobo ni na sima ko ya bomoni mwa ba biloko moko ya mabe mai yaki nango bomoni hein mwa ba nyoka mwa ba nyama wakufa to ba tu est-ce que mai oya rivière oye libine yango te e yende na bo e mingi ne koti na kinga bo kuna na ngambu na sima kote na fandi ba bibembe nde koti mingi koleka donc te ebite bande ko na biso ya ngambu kuna soki ba kosala musala ngo ndenge ba bibembe ope kote uta kato ye bakate ibembeza na ngwele bo na se tellement ya kosakana te donc il faut gouvernement te la biso ba makambo ba to soki ba bibembe ngo uta ka wapi kwezana ngambu kuna me bele makasi. Oui, to mona simana kuna ngambu ya limete donc kingabwa quartier king. Bon, toza problème ya kolona loso. Awa neti bloko ya malonda o tolona ka loso na janvier. Mais siko tisiko février. Toza de être sur les 8 sur les 12. Mai nani kete. Ya. Toye bate tolona loso ou bien tolona milona msusu. Oui papa na ko tangi kombo mo bloc malonda. Parce que biso na communication tu es biga mingi pour malebo mais quand on expliquer balande pe bazoe bo baye ba vraiment ezaka ba bloc ndenge nini pe makambango ke na rendre nini tamo ndenge ba kabola ba bilanga ba kabola ba bloc ba bloc na ba bloc ezan ba kombo na net o ezan malonda o ezan ngambo ezan kambwadi na liboso kuna pe ba bloc musu ezali opongo ezape gu hein gu elengi kitoko mbisi sukali. Ah, batunyo tu bozolanda na fantastique info bolanda mama Francie alobi keno mopongo ezambisi kitoko on boza poso sa commande bo luka bo contacter fantastique comme ça to benga mama Francie ayeb sabiso le lengi mbisi mama mbisi bimeli na rivière ya njili to ya oya ki ya mbela na mutina na cité de Fleuve na Mongol na Mongol hein fantastique info TV magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Oui, Mandeko ya fantastique info télévision bozo mon andeko ebalo. Donc il est pas ali moko ya ba sien na langa awawa na pulma le boba chinois. Ngambo bozo mon akune za ngambu ya kingabwa. Tokute na ndeko, mbote ndeko. Mbote. Ah, pesa sou ba ndu bazula ndo kombo nani? Kombo na ngai ebalo. Pour un décoébalo, il est au bétali solo ya mai oyaki, mai ya makasi, to moni veme pesa gino pasi po na kolona bilanga, donc makambu na bino veme bile kum na rita. Mais kana ko expliquer biso mai yango, yaki ndenge nini, pe avantage nini bozui to désavantage nini bozui na mai oyaki. Mai oyo, za mokani nde ya kolo moki, ndenge salamaki. C'est un acte qui est qui a couru bien des gars qui pompent là où il y a depuis 1961 au moins on a 2024 donc ils allaient à baby c'est les biso babilo koba maïlandi biso tina ba jardin pour tobi misaga babilo kose maïe na katia to mimi on a jardin pour na kugarde yango se maïe qui to zongi si pour na kupanza zamba mobi ma baby si biso babilo koko sakalate. Donc moi vraiment j'ai tout pensé que et bité kunde to sa misala soki to kubana ndenge nini kuna ba mikona yango wana donc kusomba ngo lisusu soko ndeko après avoir départ ya maiko kende parce que zoki na to moi déjà tiki déjà ba moi ba diki ne komo bima ba ndeko msuku na déjà ba komo déjà kolona bon ba avantage ni to ba désavantage ni maiko kende na ye atikeli bino oyo bozomona. Ba avantage ni za kanne mai yakabu ela kabisu fima makasi pona kokona ba mikona ngo andenge mai yebu e bandi bloc par bloc ya bandi jardin donc azo yaka parti parti na zamba ti ndenge kupanda na zamba mobimba potoko ne su ba mikona ngo wana. Donc wa ba fime bo désavantage ni o mayatiki ba désavantage atiki ka po abomeli biso ne biloko to biloko
baby celi biso vraiment babilo ko tellement. Est-ce que zaka na mai ba mai msute ya ka pe boye yo bo ni na sima ko ya bo moni moi babilo ko moko ya mabe mai ya kinango bo moni hein moi ba nyoka moi ba banyama wa kufa to ba tu est-ce que mai o ya arrivé o ye libino ya ngote e yende na bo mingi ne koti na na kinga bo kuna na ngambu na sima ko te na fandi ba bibembe nde koti mingi koleka donc te ebite bande ko na biso ya ngambu kuna ce qui bakosala musala ngondenge babi mebe ope kote uta kato ye bakate ibembezana ngwele bwena se tellement ya kosakana te il faut gouvernement te la biso ba makambo bato ce qui babi bemba ngwe uta ka wapi kwezana ngambu kuna me bele makasi oui to mona simana kuna ngambu ya limete donc kingabwa kato kingabwa babi mbe ngwe zana ngambu ya masina to na ngambu ya limete kuna zana ngambu ya mwamba kuna ya limete kuna pour m'engin les ampes la moutée n'a goûté ou les rivières ou les n'est moutou aïe n'a goûté m'empêle ya qui m'a cassé maille balé les kakinde a menacé n'a ou les n'a tindi qui babi bembe wana bakopa l'ozomon à la gamme babi bembe wana basa bakopa l'ouana de zé belé tel maille ke belé mi mais n'a moins nous expliquer mamba maille bien mais quand on explique bso maille en ouza randeng en ligne maille zé ou ta gaba pays voisin ou ta gaba nicolo basant afrique Zambie, l'Équateur, kuna nda kitaka koto alanda ka espace na epindenge yemo kokolo mukilinde nga sala mukilinde siko ndeti awawa e mai ya ya rivière nini ngwele ndenge ekobenga na mai njili ndio ndenge nini ah mai sa komine ko kende ezela nga muke ndi rivière njili sali mo ko kita ndesiko to bani mo ko kona mikona po na 4 mois esusu njili ya omena se biso vous avez pas tellement balé puis balé ça zone là tu as un programme de cas mais en général les gars comme les nassés subissent pour baby ça va payer sur cabane icône en auto icône on est allé mais il y a 4 mois il y a 4 mois on a mais en général on est allé mais en général pas tomboka il pas tomboka on a 4 mois tomboka 4 mois on a 10 mois ah mais ma grand-mère est mystique donc baby ça va babilo quand on est sur le icône donc après avoir rivière pelakoya à Kiei maya ya njili pe eza na tana epa tomboka epa na tana tomboka kabimela babiso na ba 4 mois ah doma yotozo kanzobolo zila rande maya njili te njobolo pe njobolo pe zebali njobolo pe zebali ya zebali maya njili mususu njobolo pa zebali eh do seke bino awa waseke ane oyoyo ya 2024 tomonye elimino di babe tonde li babe te da chaque année nde eza chaque année depuis to bande wa misalo eza nde chaque année aya kabongo na période naye 4 mois ayela kabiso mai ebala yaka wa déjà ba 9 mois 10 mois 11 mois janvier bandi kolongo so beza ke mai peleke belé alongo a petit 4 mois sekonde ke balo siko bibembe oyo yo ata gouvernement monte beti tour pona ba bembe oyo zanga mbukuna te ata moko te vraiment yé ko visiter biso a bandi kola biso na ngambu kuna biso ko toza moi bien pour et balele ka ki pression makasi nda kimisa ki mainjili pa linga kote la pe biso bo ba bibembo eza ele ki mingi to ebite ndenge to kosaba ba misala ngona ba mikona ndenge to kokona soki to kozala kimia pona border wana donc pasi ka si ye gouvernement kongole bi ba bimbe eza bon moye bo saba msele eza te message no ebisi na bango po message da to lansa ki deja na top Congo mais ti jusqu'à maintenant romona donc réaction mon côté. Réaction mon côté exact. OK. Donc de quoi balo lobi déjà balancer qui message na top Congo tisikoyo réaction mon côté exact donc de quoi crucial de sakoyo no déjà alobela ki makambu ya bibembo ngambu. Donc moi to ko makunya te po odeur izanding ali sekite et koza propre ba kombe de bibembe oyo. Le ki ba 30 pe koza muke le ki. Bibembane kote ke bandaki depuis janvier. Et écoute ici j'ai non décembre abandi décembre ti ayo yana na janvier anda stopaki et côté belé sko ba bembe yango nde ti yo moni déjà ya combien de personnes et c'est belé ba 30 koza mukie ebité batu wana batu ba saka ba makambo bongo soki pona ni meta mafo alandela suivez ba biloko ba bibembe belé la kabiso awa na ngwele oyo moni za ya mibali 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 na basi ma bazana ni bende bale ki mwa sika to mona ki moko azaki na zemi wana bale ndele ki mwa ni c'est bon de ko
Et balo, tu sais pas dans le commentaire, non? Oui, tu écoutes na papa, moi ko ya ba ya ba sali bilanga wana site pour Malebo. Donc na ba chinois, ma si na pété au Congo. Mbote papa. Mbote. Papa pesa biso combo combo nani loba mo makasi pe balandi ba yo kayo. Combo langa di en passe Marcel. Papa di en passe Marcel, to zongi susu awa wa awa izaki moya ko vande zate, moye to kutana to mona nezate, lelo rivière oyoyo o babengi rivière peladon inondation oyaki makasi eyaki vraiment don e wumeli peuple kende soko bino par rapport ya babilona bolonda ka mabele mai onde yaki kei esali bino bien to esali mabe e pesi biso pasi e pesi biso pasi depuis mois d'octobre tisiko mai kozonga siko na février et pourtant awa esiko tozali tolona kamo déjà na janvier. Mm. Et siko tozo comprendre te ti siko février mai na nikeite. Mm. Toye ba te ese tokolo na loso to tokolo na ni. De mo moni boye. Mm. Ezali nde ba mai ezo kende. Mm. De na zo landa na tata matembele. Mm. Pona minute so tolo ba boye. Matembele zate. Mm. Ba singanyo se kufi. Mm. Ba nzita pondu e kufi. Mm. To tozo e ba te so to sande ni. Yango tozo loko tata ba nzite na ba wenze. Mm. Po ba mama ba osale ya matembele po tolo na. Ok. Papa, merci beaucoup pour rapport à l'explication na yo. Parce que mai oyo ndenge yaka na ndenge boyamba ba mai est différent oh nde inondation pene leki makasi par rapport na ndenge yaka yaka na ngome yaka buiti est-ce que za première fois bon mona mai o nde yeto yaka na ngo déjà mai yaka miyaka na niveau te le ba mikolo o ba leka liboso ba evisi biso ke mai oyo yaka boye na 61 ndee ko ya lisusi ko mais niveau ya 61 na niveau o ya siko ndeleki ya siko ndeleki ah sko arrivé ya inondation o e bebisi ba biloko biloko nyonso tu o tolona ki awa e kufi tozo bandela nde na zero sko par rapport ya temps ana poule malebo nini e ko ikoloma ko kolona mate par rapport ya départ ya mainde ki na retard. Bon, tu as un problème, il y a colonne à l'osso. Ah ouais, neti, bloc à malonda, ou tu l'on a à l'osso en janvier. Mais si tu es en février, tu as déjà sur les 8, sur les 12, mai, nani kete. Tu as battu, tu as l'on a l'osso ou bien tu l'on a milon à moussous. Oui, papa, n'a que tangi combo mon bloc malonda, parce que biso na communication, tu es biga mingi pour malébo, mais quand on explique, balande peu basoué, bobaye, ba vraiment, et ça va bloc, n'est ni peu marambango. Ndenge bakabola ba bilanga bakabola ba block ba block na ba block ezana ba kombo na neti o ezana malonda o ezana ngambo ezana kambwadi na liboso kuna pe ba block musu ezali ah do malonda nde mingi loso malona tolona ka liboso loso esiko to comprendre te se tokolona to tokolona te parce que ba bi après mayo yo nzobolo pe ya ka lisusu oui nzobolo ya ka yango to za otala esiko to na février nzobolo ya ka partir en mars avril esiko toloni loso to sa le lota donc babilona nyi kolona ma minute oyo yo awa na poule malebo siko ne to za bo il faut tolona babilo mo ya ba 2 mois ba 1 mois Ndé ti babilo wa 2 mois 1 mois ngo ndé ezan ndé tiné. Babilo wa 1 mois ezalo kwa bandunda, mama kimbele. Babilo wa 2 mois lokwa dongo dongo. Ya. Yo wande ko ikolona mo. Eh wana to ko ikomika kolona. Siko ndé ti loso ndé wumela ka. Eh loso so to oloni loso fo 5 mois. 5 mois. Bon, yebisa balandio bazolanda biso partout à travers le monde. Siko yo ndenge mai ekeyi eke na reta ebebiseli no babiloko nini obogoko senga na gouvernement congolais parce que bino nde boza boliesaka Congo mobimba oui eza babiloko ebimaka eke pe bapoto eza babiloko ebimaka eke pe kota bakonzi siko mai oyo yaki bomemi no babiloko donc retour na bino eza nini pop nini na gouvernement mekana koyebisa bango parce que ils allient événements déjà, ils ont actualité, ils ont nini, ils ont déjà partout dans le monde. Mais bino a gouvernement congolais, c'est bino nini. Mais quand on peut passer un message. Mais
ndenge nalobi mai eyaki biso bata bilanga tovivaka na bilanga sikoyo ndenge tozwaki mai banda mois d'octobre ti lelo nana yango akosala ekonomi ya bomba mbongo ti lelo ofutela bana classe na nini okofuta ndako na nini ye moko leta mona ayebaki no biso tolesaka mboka asuka koyi koyede biso ayede biso tosengaka aide na gouvernement ayede biso po tosala banisa pa memisalo nde toobandango boye esenga mbongo po na makasi na yo moko okosala ango te soki bamoyen financier ezali bapesi biso tosali bamisala merci papa na contribution na yo na micro ya Fantastique Info Télévision. Merci. Maman, ici, mon pong, mon pong. Ah, aujourd'hui, maman, mon pong, on est sombi dans mon tassin. Ah, il y a mon tassin. Vous sombi combien? Mien, ce bon est sombi. Mien, ce bon est sombi. Et c'est un peu 15 000. Et c'est 15 000 francs. Sous yo, bozo, c'est un goki. Il y en a pas à tous. Au teka, la teka, la teka, la teka, la teka, la teka. Donc, on a ce que je l'en bon à bien. Na kakilo sali mama. Na kakilo na sali. Mama kombo nini? Na kanga liboga sengi sengi. Kombo nani mama? Kombo. Mama Francine. Mama Francine. Ah, wabomo na mama Francine asombi mbisi ya 15 000 francs. Nyo atumi balé, wabomo na zo sala ngo di boké. Mama obimbisi kombo nini? Mpongo. Mpongo. Ezape gu hein? Gu elengi kitoko mbisi kitoko mbisi sukali. Ah, batinyo tu bozo landa na Fantastique Info. Bolanda mama Franci alobi ke no. Mpongo ezambisi kitoko. Oyo tu boza posa sa commande. Boluka bo contacter Fantastique comme ça to benga mama Franci aye bisa biso lo lengi mbisi. Mama mbisi bimeli na rivière ya Njili to. Ya oui, ya qui a mis la routine à cité de fleuve à Mongol. La Mongol, ma yoti cité de fleuve, hein, aux yeux dans Kuna. Si vous boutez la bise, vous tenez la tique à ma bouquin à Pascal. Na Pascal, hein, en tout cas, balay naïo, bon appétit à Bangonios. Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.